Aye na mai yango, deuxième partie, apesi moto ya liboma. Moto ya liboma alingi amelisa mwana, alobi ne te, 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 komelisa mwana te, yo moko kaka bio, eza mpo na nga. Abandi komela mai, moto ya liboma abandi omela mai, ameli mai wana mpena mbala moko, asali semblant lokola keye ayebisi ye bye bye, nzoka ake kobombana na kwe, mpo ete moto ya liboma ntango akobanda kolala, ye akobotola mwana. Pongi ebandi koyiba ye, abandi kosimba moto, abandi konika misu, ayoki mpenza pongi, akitisi mwana, alali. Ye ayibi mwana. Moto ya liboma na se ya kwiti ya pongi, asentir kaka mwana alonge na maboko na ye. Tonka mwasi wana akomi na voiture, mwana azoganga, azolela mama na ye, mwana azoganga. Moto ya liboma tala: "Hey, my baby, mwana na ngai, mwana na ngai." Aza atala be voiture moko ezokende, abandi kolanda voiture wana mbangu: "Mwana na ngai, bopesanga mwana na ngai." Tala, moto abeli liboma, me ayebi mwana na ye. Mama akoki kobunga mwana neti ata na sa liboma ata.